Oh, kasi mpo toyebi ke mikolo oyo opération eza 1 million de vie 46 minutes, ezaka ya Ferre. Tokofélicité, est ce que faut tofélicité Fally na 1 million na 48 heures? Pourquoi pas? Est ce que tokofélicité Fally te mpo abeta Bercy? Tokotangela ata 10. Papa Wemba sa kufa, moto atikali international na Congo eza Moombi, mpona motala concert ndenge na Danemark, plein mindele akraki. Vie na nga Robino Mondimbo, esika ozali, bambote. Oyo ayembaki okoyambanga ta mondele wana, ayembaki yango. Kotangaka bamusicien par défaut wana te, wana musicien te, ayo. Bo aza nani? Comédien. Amuta décalé, ye faut totia baclasse mona badimaria, ba DJ Manix, ba Wana wana na oloba nani? Oyo ntangi wana na Bercy etanke nani, bamema ye nanu un ngulu oke. Ah. Bercy kobeta lever le rideau. Kwata yo ezotinda nga na bino, Yesu, nazokwata yo. Mbote balandi émission ya biso, babi songisongi ya bastar, babi plateau. Lelo eza ya koyinda, ya koyinda. Donc soki ozalaki na bureau, na ndako, na chambre, bima déjà, fongola déjà kamwa machine no to télé na yo déjà, olanda déjà Ujana de la presse ye yo. Bokontinue kaka kos'abonner ti bokontinue kos'abonner. Babi ya bien ezali mpe ya makasi ezoya déjà. Bokontinue kos'abonner na plateau na ngai. Nazanga moko te na bomoni déjà, mais ye moko ase présente ye moko. Bonjour papa. Bonjour Jana de la presse. Kombo nani? Kombo na bato nyonso bayebi nga Bill Kilombo, mais na monde ya presse babenga nga orphelin de la presse, hein? Oh. Ah. Na plateau na ngai naza BKM, eh? Bilo Kilombo, eh? Bill Kilombo, orphelin de la presse. Orphelin de la Nga mwa orphelin de la presse parce que erappelaka nga mwa ebele, hein? Erappelaka nga mwa ebele. Nayebaka ntango nazalaka na ntango na poso na biso, ntango nazalaka seke na longwa na Chic Monde, hein? Na Chic Monde ezalaka so tovandi, président na nga abanda oyebisa nga: "Ah, botela yango orphelin oyo, ah, orphelin oyo, orphelin oske tia." Banda obenga nga orphelin, ezalaka na ve na nga moko que je salue en passant, El Brevier Elonga. Ayebisa nga mbala moko, akomi obenga nga orphelin de la presse. Abi yo incarné comme orphelin de la presse, ozomona ndenge ndeko mwana poto ayebisa nga pourquoi osalaka baémission nde mokristo azali mwinda. Oyo eza kaka souci ya baeglise nde bakangi biso baeglise to ndeni? Te, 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 te. Moni, en réalité oyebi ke lelo même nakota mwa lisolo mwa moke na bouleverse mwa émission na mikolo oyo, christianisme ebebi. Oh, na ndeni? Te, christianisme ebebi mwa mokie. Ebebi dans quel sens? Bapasteur bakomi bamalfaiteur, bakomi balokoso ya mbongo, mais Bikilombo, pardon, so tobi tokenda débat oyo eza makasi. Elobela eloko, mais na époque mokristo ezali mwinda ebanda orégner, ebaseri mpenza ya ba Yesu ndeko na bolingo yo, omona teke pasteur bafilme ye, omona teke pasteur mo bapublie. Mais lelo Monde évolue, ebili. Merci, monde évolue. Mama, tokota na sujet. Monde aconfirma tellement Bill Tilombo oke so église te. Yango na bomoni lelo na émission lelo ati mokristo aza mwinda, mais tokoma mona okaka uniforme. Kala mokristo azali mwinda te. Aussi vraiment. Bon, bémission nyonso me batala, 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 bato nyonso bao balandaka nga, batala, baomonaki nalataka. Merci vraiment, bafani nyonso bolanda biso. Babi bokontinue kaka kos'abonner na DMTV, hein? Ya bi ezali wana, bokontinue kaka kos'abonner. Baémission ya bino ya kitoko ya kano eza wana. Bill Kilombo, sujet lelo tozali kolobela par rapport ya 1 million de vie, hein? Tomoni Ya Ferre. Tanka Ferre. Oh, kasi mpo toyebi ke mikolo oyo opération eza 1 million de vie 46 minutes, ezaka ya Ferre. Bon, te, tokende nani na Congo abeteli omo ya 46 minutes, nalobi. Mais est ce que oyebi ke no Fally abwaki de eloko? Eh, alo téléphone namona. Est ce que omona bavues nango nde ezokende? O, bavues nango mona, naza nango kutu, naza na bavues nango. Ezalaki défi moko ezalaki lancé par, je salue en passant fe nanga Fiston Koloke, atravaillaki mpe na parmi bato balancer ye défi wana. Yo mozomona. Omona bavues nango. Eza 800 800 800 100 100 100 200 vues. Et donc bozela, pardon, eza 800 000 Donc so totali 200. Omoni kende ezokende wana, limite yango eza 18 heures, non? Donc ah, bon, nga nayebaki ezalaki 40, 24 heures, mais nayoki ekomi 48 heures. Bon, balite, mais te, balite te, ezali daya kolite. Surtout kotala vraiment boye, eza misimo boko félicité. Bon, kofélicité eza mabe te. Tokofélicité, est ce que faut tofélicité Fally na 1 million na 48 heures? Pourquoi pas? Est ce que tokofélicité Fally te mpo abeta Bercy, azongisi ba Mais na nyonso wana eyokende na nyonso tu. Félicité Fally, tofélicité Ntango 1 million, eh? Po nini te na 24 heures ekende déjà? Nga soki naboyi kofélicité Fally na eloko, mpo ya nini? Aigle aza ve nanga nalingaka makasi, aza ve nanga nalingaka mpenza makasi, mais omoni entourage wana bazomettre Aigle na erreur. Oh, na ndeni? Non, dans quel sens? Oyebi ke ntango Innocent abwaki eloko na ye ya yo mpe, oyebi ke Innocent abetaki na minute oyo, Innocent akomi na, excusez, akomi na 95 millions de vues. Mais Fally, ntango alukaki abwaka eloko moko mpo combattre Te, mpe combattre te. Ye abwaka na ndenge Fally vie na Fally, abwakaki eloko na ndenge na Innocent, mpe abwaki na ndenge na ye. Monde ya musique, bon, oyo mpe so abwaki na ndenge 1 million ya de vues ya 46 minutes, après ye abwaki allo téléphone, omona normal? Yo, eza normal. Ah. Monzongo ezokende bongo, eza normal. Yoka, zela na epesa. Sikoyo Bill, so sikoyo totali bien, seke olingo boya ye. Tala, omoni na Kongo, so oboyi Fally, se kokaka ndoki. Ozomona Fally asali babiloko ebele ya minene. Ngai na ozela Fally na babiloko. Abeta na Bercy 2020 et plein Bercy, plein. Oui, so totali na ba 1900 quelque wana oyo bavie na biso babeta, Zela. tolongoli no bango, Tokende totali na pa- bagénération oyo. To ya coronavirus mpe ezalaki mpe makasi na Bercy. Faut oyeba. Oh. Mais wana eza corona, mais oyo eza makambo ya musique. Oyebi combien de Congolais bakufi après Bercy mpona bazalaki infecté na coronavirus? Wana kuta eza débat te. Ngai na félicité ve mpo aréussir kobeta place bakombata baboya. Bill, so siko tangilanga no 10 personnes oyo bayebi vraiment musique yango bien, vraiment. 10 personnes oyo bayebi musique na Congo bien? Donc 10 personnes oyo international quoi. Te, na Congo tozala na 10 international te, bayebele makasi. Bayebele makasi. Tozala na Tokotangela ata 10. Papa Wemba sa kufa, moto atikali international na Congo eza Moombi, mpona moto ala concert ndenge na Danemark, plein mindele akrake. Après ye Papa Wemba da, tolongoli ye mpe asona. Moombi aza te, Maître Gims aza ya bafrançais, Dadju aza ya bafrançais. Yo tika nga na bi awa, yo tika bon poni. Kasi na tie Moombi, Moombi aza. Kasi sauf Moombi, nani susu na nsima Moombi, nani azali? Esili. Nga bitangelanga 5, yo otangelinga moko. Yo nalobi te, Boris, nalobi bien ke bazalaki mibale, Papa Wemba. Donc na RDC bazalaka mibale? Oh, sikoyo yo nini neti zela, pardon, peut-être eloko ecrée débat, baofinga nga. Toluka no toyeba musicien international aza nani. Mama, atangelaka musicien moko oyo ya Congo, tolongoli nini, tolongoli organisme africain, tolongoli organisme congolais, tolongoli ba plateforme congolais, voulais-je dire plateforme congolais na Congo. Ah, tolongoli bango, tozwi mindele, toke mpenza na Chine. Un Chinois avandi na bureau na ye, ndenge avandi pu atala boye, nzembo ya musicien moko boye congolais ebeta, musicien nini, et puis Chinois na oyemba yango. C'est ça, c'est que Mais tomona ebele oyo nani, vie na nga Robino Mondimbo, esika ozali, bambote, oyo ayembaki okoyambanga ta mondele na ayembaki yango. Kotangaka bamusicien par défaut wana te, wana musicien te. Ayo tanga. Bo aza nani? Ah? Comédien. Amuta décalé, ye faut totia baclasse mona, badimaria, ba DJ Manix, ba Wana na oloba nani? Oyo ntangi wana. Bitikela botika, pardon, baya ofingo pamba epa bafani na biso. Zela, ntango azalaka na Maison Mère, toyebaka ye chanteur. Alonge. Alongo Maison Mère. Toyoka o eza te mpola bomi nyama te, nde nazangeli konga mpo abeti nzembo. Mais tomona mpe bato bebe balongo na Maison Mère, Héritier Watanabe alongo na Maison Mère. Ozoclasse ye na baewata. Mais pourquoi pas? Bango nyonso baza baleader. Wata atia banzembo na Maison Mère, wata koma histoire na Maison Mère. Wata so oye Maison Mère, olobi natanga archive ya Maison Mère, okuta wata. Et puis so baza 10 personnes batie baarchive na Maison Mère, wata koza troisième. Oh. Wera, Ferre, wata, ngam nango yebi na Maison Mère nani susu na bachanteur? Yango na boyi ye. Nouvelle époque, mais ah, bon, nayoki bosabi ajani. So mausa bakisa Adjani, pourquoi pas nga mpe nabakisa vie na nga Robino Mundibu? Tomona mpe akenda mpe Bercy, abeta mpe Bercy te, azomata likolo ya Bercy, donc akenda Bercy etanke nani bamema ye nanu un ngulu oke Bercy kobeta lever le rideau. Te, tozwa sikoyo. Bill, tika boye, Bill, tika boye, tika boye. Sikoyo Robino star, eh? Pour omoni. Oui, aza star. Robino wana, Innocent mpa kokebeta mpe na Bercy, azwi mpe Robino. Ah, te, bongo te. Omenga na oyebi so. Te, bongo te, nga boya yango. Mais ngam na oyebi so. Yo oyebisi nga, me nga sikoyo na boya yango. Zela, gam nayebisi yo. Gaz Mawete olingaki ebeta. Je salue Gaz Mawete là où vous êtes. Félicitations à mon cher. Faut tala bamusicien otanga Gaz Mawete ye wala, tala bafeaturing ya makasi. Ye mpe babenge bebe. Ngange ye mawa motema na ngele. Te, okufa ya bolingo ye wana, olandaka ye makasi. Featuring ayebi na ye na lokoloko a parmi baicône ya musique africaine, a parmi baicône. Eh, bon, moto asisa komo olukaka moto ya likolo ti. Aza musicien oyo tokobenga, omoni, bon, na faire comprendre, Fally aza musicien planétaire africain. O. Ouais. Fally aza musicien planétaire. Nalobi yango. Eh, Wana selo aza yo. musicien planétaire te, plutôt Mais tomona Fally eza international. Akozala musicien ya continent africain. Fally ayebani. Alors, mazoro poto, mazoro poto, mazoro poto, mazoro poto, mazoro poto, ozomona baarafat, bamindele quand même bakomi koyoka bango, mais Fally oke te, un Australien aoyemba nzembo aFally. Ah oui. Australien aya na Congo te, akoyemba nzembo aFally, mais yo Pwani te. nzembo aCéline Dion te. Oh, nayebi siko okope Fally na Céline Dion. Te, kasi mpo lala ti musicien international omedi. Ye mpe aza musicien international. Nalobi bien, aza musicien continental, aza musicien ya continent africain, aza musicien international. Bilo ma débat oyo, débat oyo, bafani nyonso ya poto so bazali kolanda boye, balobelo makasi mpe bafingo makasi. So oboyi, so oboyi Fally, seke oboyi mutu nyonso tu. Tolongwe bavie na biso ya likolo. Affaire ya kolika, oza supporter, affaire te. Ozomona, nalobi bien, na Congo toza na de, tozalaka na deux musiciens internationaux. Nga na kamwe nde otangi ka mibale, toyeba musicien ebele. Kufane ya mibale, Mohombi. So olobi natia Maître Gims na otia ye, mais malheureusement aévoluaka na France. Soki olobi natia Dadju, aza na France. Oyo tozoloba, bafréquentaka RDC, misala na bango elekaka na RDC, eza Mohombi na Papa Wemba. Papa Wemba mpe ya sona, Mohombi atikali ye moko. Fally aza musicien continental. Bon, zela, botangela nga to baklasaka grand chanteur et bagrand star. Tant quand on parle de méga star, hein, naloba tobimisa 10 stars na monde. Jenny Mopaya, nayebi koza journaliste mwa mayele. Tobimisa 10 grand stars na monde, oasire ke na Congo tokobimisa moko. Oponi te. Na Congo. Ye ebele kutu. Zela, totie Céline Dion, totie Lil Wayne, totie Nicki Minaj, totie Rihanna. Mais tanga mpe ya Congo. Beyoncé, totie bagrand wana oyo biso toyebi. Ale na classe wana tozwi, totie Robinio. Oh, poni te. Bafingo, eh. Bafinga te. Bon, ça va, tolongwaka ya Robinio, totie vie na Fally Ipupa. Temo oza moto affaire, totieka Ferre. Ah, koloba te. Yo oza Congolais, mponi osertrese mingi ya Naza moto libanda? affaire te, naza moto affaire te. Ojana, ozomona, naza moto affaire te. Bantu bolanda nga, ozomona, bato bozolanda nga na minute oyo, bato bozwi libako olanda nga, bino mo boyebi. Tozwa nanu, toclasse nanu 10 méga star ya monde. Est ce que tolongola noki fanatisme tant que Congolais? Poso tobi totia baFally na baniveau wana, toya kozwa Jean-Marc Makusu, toclasse Akoka te. na Messi, tolobi ke Mais obetaka te, ma aza joueur, obeta. Asa nini? Obeta, aza Na joueur. makolo ye. To na makolo abetela. Curiosité nano eboma ye. Na nde abanga bango mpo na nini? Mpo ayeda abetaka, atya na obi te. Eh, mama na ngai. Atya bi, aza joueur, joueur nyonso eza kwa comédien, non, hein? Eh, mon ami kalala ta bayebi soki keno kalala yo joue boye fo alo abanga ida to fo obanga obanga pululu molimo ne mpe ya kimia classe moyenne aza te ma classe moyenne eza te tellement aza tellement aza aza musicien aza eh, artiste comédien place nyonso baoplace ajoue bien tozwaka kalala no wana oza sûr que tokobetisa bango scène mona edi Murphy. Tokwani te abanga ye na nini? Po aza nango deja na aza nango deja na mutu. Ki congolais nyokola bino hein. Non yo mais yo za congolais. Yo za congolais po nozo kima mboka na yo. Eh, ah ki congolais. Omona eloko eboma biso. Jenny ki congolais nyokolo makasi. Non ye aza star ye mpe aza star so atie mpe ba star ata kokoma nde na voix wana te mais aoyemba kaka bato mpe baosepela te baosepela na mélodie na ye. Jenny ki congolais nyokolo. Oh, mais naza congolais 100%. Bon, Jenny, zela. Nga kuna ozela otuna nga question ya ba bon chanteur. Kama atuni ba bon chanteur. Ah, otuni nde siko ba bon ah, chanteur hein. Ok, ba bon chanteur na Congo. Tangi nanga ata misato na monde eh, eh papa na biso ba signaler biso da koto comme da suka pona oshite. Déjà. Bana kin eza ya kobeba na ba djoko bakomi ko s'abonner. Diogo Zila na Kisasi pas s'abonner. Pourquoi pas Ba DJ nyonso ba s'abonner. Na DM TV. Ah, Nzambe na ngai. DJ Sissoko a s'abonner. Mwana ya matonge ya ntongo. Bo s'abonner, bokomona makambo. S'abonner yaya, s'abonner. S'abonner maman, s'abonner yaya, s'abonner. S'abonner, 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 s'abonner. DJ osani osabone osabone na DM DM TV Ah, DJ Sissoko abina s'abonner. Ah, s'abonner yaya. S'abonner, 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 s'abonner. Sia ayet bokanisa nde bino bokanisa nde bino bosabone massivement na chaîne oyo ya biso dmtv chez la patrona jenny mopaya bokocomprendre vous allez suivre baimage ya kitoko baserie ya kitoko baémission ya kitoko baactualité ya kitoko bosabonne massivement ici chez dmtv chez jenny mopaya bino kanga bino kati bokosouffrir bafaux site bafaux chaîne chaîne ya malonga yango oyo azali koya mwana nzambe aye mpe tomoni ye mpe toyambi ye na motema moko oyo batikali bosabone hmm. Oui, bana poto, bana mokili mobimba, chaîne na bino bona ozela trop yango oyo, Jenny Mopaya TV. Hein, autrement dit, euh, Ujana de la presse. Hein, dimi mais costaud, masula bien eza bana poto, so bana besoin, ovandi na palais, otchachi, ota biloko bien, epa Jenny Mopaya. Donc rien à dire, succès ka son chaîne na bino yango makambo banda oloba, Jenny Mopaya ye déjà na kati ya masolo bango tout pembeni. Hein, bolanda ba histoire ya bien, makambo ya bien, succès ka son mon pote, Tete Bikindu, chaîne na bino yango Mimi Mbui extra large. Yo moto obela nga Momo, luka Jenny Mopaya. Jenny Mopaya yango yeyo te, DMTV. Bokotala biloko ya bien, bokosepela na bose TV na nga apo firende le parfum de bonne odeur. Gianni Fay Mubiala bato batikela Momo nzela. Chaîne na bino yango bosabonner ebele vraiment boza décité. Merci. Check. DMTV shikote bango fimbo Deni ya shikote bango fimbo Otika lelo bamona ta boye Ashikote bango fimbo Bana kin, bana poto, monde entier 4 saisons nabakisi su ba saison na nga 8 saisons DMTV Makambo DMTV Rodrigo Maimba RM Makambo JR Ndimbani na Paris Makambo Fiston Kanda na Paris DMTV Viens nanga Jean-Pierre Bonga Bonga Makambo Babi DM DM TV yango nde Makambo hein Bon, na na nasengi na na population nyonso mboka na miso nyonso kobana ti na ti ti esuka na ti te foyipa kwanga esuka na kwanga te foma poisson merci bosabone na dmtv jani aza fin jani. Aza fe télévision ye beta osabone ta. Omoni ai naza na kana, omoni kana na ai eketi na kandakanda kandakanda na ke naluka matungulu eza te, nakota boye eza te, nasala boye eza te, ti s'abonne pa obi nakozwa libanga na bato oyo baose distraire. BM télévision, bato baza kosambuye, nakozwa libanga na bavideo na bango, na batefe na bango, na bakamera na bango. Elipase ye asimbi kamera, bato oyo bakoya na loyenge ko video epanzani, ekomi o Jenny aza na problème, Jenny aza mamu.